Ntango balobaka mpena ke Fabregas ayembisa yo, ondima yango? Naloba bango, no, baloba bango te. Baloba bango ndenge toza corde vocale moko te, toza ligne mélodique moko te, toza mayele moko te ya chant ndenge moko. Nazalaki sérieux, nazalaki neti médecin chant. Banzembo lokola Limousine, nani atrasaka mpena nzela oyo alandaka moninga? Yo tyama moninga mpa makambo wana, moninga aza makambo moninga aza. Mvuna tiani? Yo tyaka bamoninga to ngai na baninga bongo? Mvuna tiani? Ngai na baninga te. Ex patron na yo? Naza na ba ex pe te. Bozala na bani? Bengai kombo na ye, toyebi kombo nini. Fabregas. Ah bon, mpona otye ex, seka boyi so bi ex patron, donc aza sous patron te, esani. Kasi tala te. Ketunanga te, bon, yobi foto na mesa nde. Oyebi kombo na ye te? Wana ve na biso Fally Ipupa. Arepresenta nini na musique ya Congo mpona? Aza l'un de pilier e bato oyo baosimba flambeau libanda ya mboka ya musique na biso. Donc ye aza moto azo encourager jeunesse na baréalisation na ye ya minene azosala. Epesa biso rage ngante ya kobunda makasi, kobetaka musique bien, kosala baclip ya bien. Merci mpona na disque d'or awa tozwela biso bacongolais. On dirait mpe bino bozwaka yango. Totya bafufu bomona eza makambo, yo bajeune bomona eza makambo, bomona tosala makambo. Tala, tofeta na Matonge na Litange, totori na ntembe, totori na ntembe. Na musique ya Congo, Héritier Watanabe mpona yo arepresentaka nini? Ye mpona nga na koyeba so arepresentaka, aza lokola dantelele, oyebi dantelele, bambe yango na table sur carte boye, esalaka na match esili, opoli ya bacarte asuka. Donc ye aza lokola moto apesa biso, mpo na nga aza neti emblème ya défi. Bato mpena badéfiaka na vie, eloko moko boye paraître mystique, donc ezaka, c'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Donc eloko moko paraître mystique, mais ya osala yango kaka nde botie tembe wana, ya tie mpe tembe, basali yango, bajeune baosilika to biso bien. Bajeune baosilika, eloko ozoloba bango mingi, bajeune baosilika. Elakisi ke omoni musique nde ekomi te. Ekomi ndenge? Ekomi bulu yeke, donc ekomi nde ekomi. Lelo oza fier na ye, Patrick Beckham? Yo komotyangana, nazalaka bafier ya bato. Te, tant qu'artiste musicien, musique ya Congo ezobeba parce que bazondima musique ya moto lokola bina fili. Oyebi ke neti nga boye naza na contre, so nalati mpena kitendi ya Rambo, natie démarquer, natie bazoka na otumba ti ntango nandimi nalata poso ya bamaturité boye, c'est que loin de là nakosala yango, mais na ye te. Na ye te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai, ngai, ngai yo azali ata basanti ngai yolele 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 yolele. Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes Beni Lokaso wapi? Kongoli solo. Ibrator Mpiana. Oui, Akina Glody. Bon dimanche. Bon dimanche à vous et na bato baotala biso. Toujours propre. Toujours oyebi kaka to basoin, voilà. On est ça makambo oyo. On est accoutumé déjà depuis. Yale. Naza wana te, ça fait un bail, hein? Ouais, kala ezwi mpena mikolo ebele, hein. Mais lelo mpena na olingi otala caméra na yo. Oui. Parce que Bacongolais baotala biso ebele, bazelaki yo. Est ce que Ibrator Mpiana aza prêt ya korépondre na baquestion nyonso to wana? Bien sûr, oyebi ke nga na nati contremaître alors. Ouais. Donc naza prêt mpona répondre na tout genre ya baquestion. Eya teke so nabeti eloko moko. Oyebi ja nalobaka bien. Te, koloba bien ya problème te. Eya teke nabeti eloko moko bisinga te oyo na koloba te nyonso te, assure biso. Nasire nyonso te, kasi nasire 80, naloba ta 80. Nasi na 80 na kati. Oui. Voilà, merci beaucoup, bienvenue dans cette émission Agenda Cultura. C'est vrai, bah, Congolais, bah, c'est que belé dimanche à Lilo. Mais quand même, bon retour au pays après combien de temps? Thank you. Ça fait 3 semaines. Nazalaki libanda mboka. Ozalaki précisément wapi? Na Dubai. Dubai. Donc nasaluer Badubai nyonso bayamba biso bien. Je te passais songe pati nde bango bambote, mardi pati nde bango bamerci ebele nde bayamba biso. Voilà, ezalaki question ya kokesala mwa tournage po toyembelaki un grand mécène de notre pays, Laurent Sokoko. Toimmortalisaki ye na nzembo moko wana, Sokoko, eza na C'est pas sorcier. Alors il fallait toclipango mbangu po azalaki ja na Kini, azalaki deja makolo na Kini. Donc fallait kosepelisa ja ndenge aza na Kini boye, azwa ja clip na ye. Azwa déjà clip na ye. Félicitations quand même, on a vu 3 semaines wana ezalaki rapide, ba clip déjà osali. Oui, nasalaki mpe mo bashow, il y avait des shows. Showcase. Ezala mpenza te na Dubai, ntanga kuta barabu kuna, donc bandima mino beta. Donc communauté congolaise nyonso oyambaki biso kuna, Charles Kibungu, donc bato tu bayambaki biso bien, manager Diki. Tosali mwa bashow deux ou trois, allez, tozongi na biso mbango na mboka. Bayebi Ibrator kuna? Oui, bayebi. Ti ntango tono poste mpenake to na soirée, omona mpenake na Bangolaise, na Bangolais nayokamwa kutu. Bangolaise baka kuna mpe ebele, Baburundaise mosusu baoloba na Swahili, mais Ibrator nabi bon. Donc ezalaki plus Banoir nde bayaki? Plus Banoir, oui, mais bato balingaka mpe bonne musique tellement communauté oyo mo osangana na basoirée, tokutaki mpe na bapo mosusu kuna. Mais quand même, musique na biso kuna mpona yo ekoti déjà? Non, pour être vrai, eza cas communautaire. Donc so okoti bongo, loba oza na boîte moko ya Bangolais to ya Bacongolais to ya Brazzaville. Ouais, mais mpenza na Dubai mobimba baya trop focus na musique na bango, hein. Mais eza na Congo forcé ekota, mais lokola tokomosala tia mwa bashow kuna, bamisu baodécouvrir kanga baretele nga kutu na banda so bashow moko boye wana na bino. Il est déjà temps nazonga mpona mboka. Est ce que eza na Congolais moko te oyo bandeko kuna bayebi oyo mpena? Non, na communauté bayebi biso presque tout. Na communauté na biso seulement bayebi biso. Mama Chimène Charlie, agence ya monene mpona kotinda ba import export. Alors, to espérer Ibrator Mpiana na production moko na Dubai. Ah, déjà, osali déjà, ozwi da bacontact? Oui, nakozala moto ya liboso, pour ne pas dire ya komikumisa te, mais kuna mpena baa na habitude wana te yake musicien ya kosala. Ozwi matadien déjà beta? Kobeta? Matadien. Ok, merci. Ngai nayebi ete, mais nga ntango na ye wana bayebisi nga ke boîte mpona ozala nano na boîte no ya Banoir to ya Bacongolais ezalaki mpasi. Donc baokama obetaki wapi kuna mpe baboîte eyalaka bato baomela mpo kuna koprendre l'alcool na miso ya bato ezalaka mpe un peu interdit, quoi. Donc c'est à dire que tozela bacontremaître mpena? Ensemble. Oui, nga nazongi awa, j'espère bien bato batalaka mwa bamakambo na biso na bapage na biso Facebook, bamonaka nazalaki na photo moko illustré, le boss Eric Mandala, le boss wana mna. Donc aza na personne moko ya monene na kati ya Dubai. Donc toza fier mpo na ye. Nazalaki kuna, nayoki batémoignage. Non. Donc napanzaki yango, nazalaki kokutana na ye, arecevaki ngai na bureau na ye. Bon, ye pa il fallait nasala mpe clip na ye, mais nazwaki temps te. Nayaki kozala na bureau na ye mpo nayebisa ye ke il faut natourne yango. Ayebisi nga: "Tu veux où?" Ngai nayebisi kaka kuna na mboka na yo nde sikoyo tokokenda. Nde naye boye na ye mpona kozwa équipe mo restreinte na réalisateur na nga, je salue Etienne Pro. Biso déplacer pene ingénieur akei ti place tolingi yango, mona toka bana richesse ya basite. Donc tokokende na groupe mo restreint et puis le boss ayebisi nga bi. Okoleka inaperçu te. Oyo obetaki wana, namonaki, mais faut nga nde nabeti mpo ezali inaperçu te. Voilà, baotala biso. Ba show ezala na nkombo ya le boss Rick Mandala na équipe ya mobimba. Voilà, Fabrice Ndekani, ezala na biso awa, ekosala très bien. Patrick Mukeba. Ouf, comment tu as su mon nom comme ça? Kombo kitoko, hein? Oui, Patrick, ouais. Mowindo olata. Nayoka kokala, bato babengaka ngo bana nciki na bana tokola na bango na bataboso, bayebingaka. Mowindo olata kombo moko ya bampiana. Oui, c'est une fierté. Omoni, ngai naza moto nalobela mingi authenticité, nalobela mingi cultura. Nde chaîne na biso, émission na biso ezala Agenda Culturel. Agenda Culturel. Donc ngai nalobelaka mingi culture. Ngai naza parmi ba rares musiciens oyo il prône sur nos valeurs culturelles. Nalingaka mingi rumba, nalingaka ezwa le devant nango. Ndenge Zulu moko akolinga mpe Shaka Zulu azalaka atekama, alata kombo ya Shaka Zulu, mais nandimi te Zulu moko akoluka alata kombo ya Michel. Mais sikoyo nkombo wana bampiana, est ce que relation nini ozalaka nango na bampiana mpe na bango moko? Non, déjà. Parce que toyebi bampiana. Oui, ya relation ya Bazwaka nani, cousin na bango, mwana ya papa na bango musicalement? Non, bayebi ke ezali ble babengaka blaze. Donc eza blaze oyo tolati mpona nga façon nanga ezalaki eyali drapeau moko ya mboka na biso. Moi so nake libanda, nde naki na Dubai, ntango bana baIbrator Mpiana, foka baéthiopien nde bababenga ngo. C'est-à-dire nazolobisa mpe baéthiopien nkombo ya Mpiana, nazotelemisa bendele ya mboka na biso. Mais quand même, bampiana bosololaka na bampiana? Non, c'était pas ezalaki besoin na nga te to but na nga te ya kozwela nkombo wana. But na nga ezalaki ya koteka nkombo ndenge bato mosusu balaka alati nkombo ya Chris Brown. Tu comprends? Nga namona yango sikoyo neti perte d'identité. Tu es congolais, il faut prôner sur nos cultures. Okoza karateka moko boye moke na mboka mosusu, baoki kona nkombo ya mosusu ya Bruce Lee. Ocomprendre? Mais question wana oyeba, est ce que bampiana batraitaka yo bien? J'ai pas besoin. Nga nazwaki wana baintérêt ebele te. Nga nazwaki wana intérêt kaka moko ya kotelemisa icône moko asala makambo ya minene na mboka na biso. Papa Chéri JB Mpiana, c'est une icône nde toloba yango avec beaucoup de respect. Oyo moyebi ke faut tozala na baestime ebele ntango tokotanga nkombo wana. Baza bato oyo basali makambo ya minene oyo lelo biso mpe tozorêver tokokisa yango. C'est-à-dire après balwambo Makiadi, toyo okutana nde na bapapa Chéri. Génération wana nde faire rêver mpena ezokita. Moni eza mosisa mpena ezokita. Donc nazali kaka na posa ya koimmortaliser ye, mais na nkombo ya bavieux nyonso. Voilà, na nkombo ya bavieux nyonso. Ibrator Mpiana, baotala biso mpa bato ebele. Mais est ce que apport ya papa Chéri na carrière ya Ibrator Mpiana lelo ezofuta yo? Est ce que ezofongola baporte? Nakoloba boye, apport na ye eza te ke faut nakendaka kosenga yango to so nazwi naya koloba yango. Non, nga apport eza kaka ndenge alobaki: laisser les enfants s'exprimer. Ibrator, merci ndongo honoré nga. Nga na honoré na kolata nkombo na ye. À part ça, j'avais pas des idées ya intérêt ebele ebele na nsima. Ngai nazo viser intérêt te. Intérêt na ngai ezali ya mosusu mpona ko immortaliser un grand icône ya mboka na biso oyo azo illustrer Wenge en quelque sorte. Donc nde nakokozwa Blaise Bula, ezo illustrer mpe Wenge. Il a joué aussi un grand rôle dans l'album C'est pas sorcier, je vais. Non, oui, bah, encouragement na ye. L'autre fois namona ye vidéo, papa Cherabi Brator, tiens bon, tiens le coup, nakoyemba na yo. Le temps pour lui à finir babiloko na ye, bamisala oyo eza minene mpe ya orchestre na ye, papa Chéri. Donc voilà. Parce que ozelaki mpe noyemba na ye? Nazelaki nde eloko te. C'est ça que on oyebisa o chaque fois que nazalaki na attente mo te na nsima nango. Donc ngai déjà oyo nasali, c'est le bon Dieu qui peut mieux me payer. Nzambe nde moto akopaye nga bien. Et puis kombo monene ozwi wana. Non, nazwi yango mpona oyemba te na album yango quand même, oyo ye mpe alobelaki mpe mwa mingi avant sortie nango. Omoni ndenge bato ebele babiloko atiaki yo mpena boye, atie yo na mwa boye. Oui, nga nde Ibrat. Nga nazwaki yango te mpo nakoma neti xor te. Nazwaki yango kaka mpo nakolakisa bato ke génération eye baza na estime ya bagénération ya baicône oyo basala makambo. Mpo nayaki kokuta yango te, faut bokumisa yango kutu, faut bokumisa idée oyo ya moto ya mosusu, un artiste de beaux-arts azwi nkombo ya Maître Liolo. C'est-à-dire azo immortaliser même basculpture na biso, azo immortaliser. Même Académie de Beaux-Arts mobimba. Donc eza fierté. Donc nazalaki na boule susu ya suka te. Déjà kombo wana nde nazwa yango boye, eza kaka ke bon, ezala te. Donc nga na neti précurseur ya makambo ya bongo. Voilà, Ibrator Mpiana, presque jour pour jour, 10 ans déjà, 10 ans, presque 10 ans déjà de carrière ozokende nango. Merci. On sent vraiment Ibrator na maturité. On sent Ibrator. Merci, si ça vient de toi. Na profil moko boye, par exemple, oyo toyebaki yo te na ba kanyaka, ba plan B. Lelo tozwi na profil mosusu. Est-ce que yo moko ozomona mpenza ke okoki? Te. Sikoyo. Omoni nde eza boye, ngai eza te ke na ngai nga te na change, eza kaka Ibrator wana ya bakanyaka, mais sauf que nde tokokola boye, tozwaka mpe mo bataki mpe ya bapere mosusu na bapale, même bapere oyo babota biso, même bamaster na bango. Moni biso to bato mo boye totanga mpenza eke baparent baa na bamaster na bango mpe balingaka bana na bango bazala na baplace moko boye. Bamaster ebele na biso totanga baa baingénieur ya minene, mosusu baa bamédecin ya minene. Siko biso te, tant topenche na musique, tokoyokisa bapapa soni te. Des fois il y a des turbulences oyo ekotaka na musique, mais on essaie un peu de korassembler baéducation tozwa mpo toyokisa bango soni te. Yango moni ya mo boye tolinga tosala droiture mpo bafinga génération na biso teke biso nyonso tozalaki na même sac ya babêtise na ya babuzz oyo ezalaki vraiment pas honorable. Olobi, ntango olobi bongo na raisonne matete. Ndeni? Ntango bozali mpe na bino tu bayaser, baomba, banono Fuji, c'est-à-dire que ozalaki Ye ndokondola makambo. Ozalaki Ibrator moko boye, mais sikoyo lelo ntango otikaki bango, côté fort oyo pene otikala nango depuis matete eza côté nini? Chant kaka, côté chant, côté voix. Eza matete, eza mboka oyo eformila nga, eforma nga. Donc côté musical na s'amélioré mingi kuna, na s'adapté mingi na musique na partir ya matete. À partir ya matete. Mais okoli quand même na musique oyo ya mayele ya Jean Goubal Kalala. Omoni mpo oleka banzela nde ya bongo, omonake wana mwa limemia na bongo. Oza na mwa bongo. Est ce que matière oyo ozwi na parcours na yo, c'est facile de transmettre yango na artiste musicien oyo azobeta na pembeni ya contremaître? Oui, j'en ai. Naza na chance wana ya kotransmettre éducation, ya kotransmettre le savoir que je porte, ekende mpe pa bato oyo tozoforge na bango mosala moko. Voilà, merci beaucoup. Bato baotala biso ebele na bayi bozala bino posé. Ibrator Mpiana aza na biso. On va parler de votre album C'est pas sorcier, oyo eza disponible depuis le 12, depuis le 12 décembre. 12 décembre. Oui. 12 titres. 12 titres, ouais. Retombé dans lelo? Oui, retombé dans eza, je dirais eza bien. Pourquoi je dis eza bien? Parce que so koti lelo, tobomba so makambo te, makambo ekoma na internet. So koti, à chaque fois que topostaka biloko na biso ya sika, à chaque que totiaka mwa actualité, omona bacommentaire eza vraiment très positif. Donc merci na bato bacommentaka biso, merci na bamélomane oyo balingaka bonne musique. À chaque fois toprésentaka clip, ke toannonce clip, totease clip, omona mnanke bato bazozala na attente, bato baza na communion na artiste, et puis bacommentaka toujours plus des commentaires positifs que oyo ya mabe. Mais est ce que matière nyonso préparaki mpona album oyo C'est pas sorcier, est ce que nde otalaka yango après sortie nango, personnellement ozomimona mpenza ke nyonso olukaki? Ekoma lelo te, jamais. Wana soki osiki nakomomela Nzambe, nga nasalaki le reste, eza totya promo en place et puis tomeka kolekelela yango makasi na batv. Eza boulot moko, j'ai eu à prendre 4 ans mpona réaliser album yango wana ya bongo, mpo yango na commentaire ezaka très bien, très bien, très bien. Donc eza tose focaliser kaka na rumba. Rumba. Mais quand même, eza na baexercice opesi lelo. Oui, artiste musicien. Oui, tokozala biso nyonso te tobetaka baloyenge loyenge, non. Faut mpena batonga peke na génération moko boye. Il y avait un chanteur, il y avait des chanteurs tels que Ibrator, tels que Depuis Pombanios, tels que Héritier Watanabe, tels que bango et les autres. Voilà. Donc biso totravaillaki album wana, toforge makasi. Omona towana bamétaphore, so omoni texte na nga, ekomeli nango, omona na ekomeli nde nga te, nde vie moko boye moto akomi. Côté technique, ondima mpe te, tobimisi bavie na biso, balasa Carlito, place ali maestro. Bapapa Jean Goubald mpe baya na kati. Oso omoni même na batitre, bakombo kaka, omonaka batitre mo eza na bajoue oyo emesana kozala te. To wana batitre mosusu eza na le 31 juin oyo tozotala. Balanga. Balanga. Voilà, mais quand même mpona poser question oyo, soki kote bato balingi bacomprendre Ibrator, Ibrator ya balimousine na Ibrator ya balanga, sele biso no extrait ya limousine. Biso papa tala kati ya corbia, milimo ecorbia ekokoma limousine, mekata kosimba kaka cercueil, héritier libaya ekozonga nzete, mekata kosimba kaka ebime na ngai, milimbo eglodi na kosekwa Lazare, zala pembeni, protège ngai ye, héritier milimbo. Tozwa na balanga, pesa biso balanga. Mosapi ayeve yebi alliance te, kasi motema netonda bolingo ya don. Yo latisi ngai yango lokwenti coin, kasi motema nanga ezangi ata poussière ya tendresse. Nazolesa bolingo biloko ya vitamine ya kokamwa, susi nde eza kogrossir kode. Ibrator, quelle différence? Na hotellerie bakolakisa nga kolamba, kasi bakolakisa nga kosala communion te. Bolingo ya baparent ekeseni na oyo ya lolango gode. Quelle différence entre Omona côté thématique ekoli makasi avec beaucoup de maturité. Mais vraiment. La technique chantée. Limousine pena trop light musique, hein? Qui veut dire? Oyebi light musique te? Non, tant olobi eza trop light musique, je pas bien On saisi. dirait style moko boye pena baimposaki yo. Non, c'était du moins ezalaki pena bongai. Donc ngai ntango nabanda makambo wana, ngai déjà nazalaka pena dans chef d'orchestre, donc je faisais tout ce qui me venait en tête, mais na bon sens. So ezalaki yo seke yo nde oimposaka moto oyembaka na ye? Oui, namposa banuance. Nga kutu balobaka ke nzembo oyo eza trop mayele, oyemba on dirait Jean Goubald, esalelisinga mingi. Na imposa yango, mais eyembamaka mpe bongo. Ah oui, moi j'aime l'excellence, j'aime la qualité. Mais voilà. Ntango balobaka pena ke Fabregas ayembisa yo, Te. Ondima yango? Naloba bongo, no, baloba bongo te. Baloba bongo ndeni? Baloba bongo ndeni? Toza corde vocale moko te, toza lignée mélodique moko te, toza mayele moko te ya chant ndenge moko. Mais na ndeti banzembo. Et puis nga naza neti, nazalaki sérieux, nazalaki neti médecin chant. Banzembo lokola limousine, nani atrasaka mpena nzela oyo alandaka moninga? Yo tyama moninga mpani makambo wana, moninga aza makambo mo moninga aza. Mfuna tiani? Yo tyaka bamoninga trop, ngai na baninga bongo. Mfuna tiani? Ngai na baninga te. Ah, ex patron na yo? Naza na ba ex pe te. Bozala na bani? Bengai kombo na ye, toyebi kombo nini. Fabregas. Ah bon, mponi otye ex, seka kwei so bi ex patron, donc aza sous patron te, akwei. Ozo reconnaître ke azalaki patron na yo? Na reconnaître ke aza patron ti lelo. Azalaki mpe patron na yo? Na reconnaître ke aza patron ti lelo. Afuta yo? Te, ye moni okesi bafutaka, okesi bafutaka te na musique, bafutaka te. Ezalaka noka ba 2 mois mo boye basali, même babiso bapa na biso bacontremaître, ezalaka 2 mois mo boye, soki ke bien basali, bafuti. Voilà, tant tokoti na sujet oyo, Matete ezalaki na babon chanteur lokola bayaser nde na bandaki koloba, bafabrigas, Nono Fuji, bozalaki ebele. Mais na badébut na bino mpena, nani encadraki bino na Matete? Bozalaki na orchestre moko boye, bwane oyemba na bino kaka, mais nani mpena azalaka na motu ya lisolo? Ah non, ezalaki bakosangana, ezalaki kaka bakosangana, ezalaki te ke moto acadre biso. Ezalaki kaka moto aza na mayele na ye, aye atie. Mais bato bazalaki plus avancé na connaissance musicale bazalaki. Ezalaki banani? Nde baloba la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ibrator azalaki avancé, Pombakola azalaki avancé, surtout Nono Fuji, nabosana mpe azalaki avancé. Et surtout que Nono Fuji a orienté bino na mambo ebele. Na esprit musical, omoni siko place namonaka encadrement na ndenge ya esprit musical, mpo omoni nga nazalaki mwana moko ya baclasse ya bamusike ya mokili mpenza te. Siko kozala mpena neti mwa neti batie mutiopi mungwa, ezalaki mpena Nono Fuji, mpo ye moto excitanga na komobeta mpena musique, mpo nga na nobeta musique mais na boule te ke un jour. Nasala yango mpenza. Est ce que bondimaka mpenza bokokoma bonde bokoma? Non, yango na biso, nga nandimaka te ke nakobeta musique. Et puis musique ya bagenre nga ezalaki kaka musique moko boya mosusu, peut-être nde bavie nyonso Karma mpe asala, awuti otanga na ye, après akoma obeta nde musique. Nga ezalaki non bongo, mais eloko ezalaki makasi, fulufulu nango emataki ti na cerveau, esalaki kaka tobima mpe. Esalaki nde bobima mpe. Bozalaki na force moko, bozalaki nango. Souci na bino ezalaki nini? Parce que à l'époque, on a vu boandaki kopesa baorchestre mosusu baplan mpena neti bawenge. Topesa baorchestre te, mais bon, topesa bato bazalaki au sein ya bawenge, baquartier latin, baplace ebele. Alors entre vous, boanda koluka kobooste nani entre vous te, oyo mpena yo oyebi? Kobooste, peut-être bakocomprendre normal, mais tobandaki ko, bon, liboso tozosala ngo mpe neti bozoyeba valeur mpena ya makambo opesa bato te, ocomprendre. Donc on obenga kobooste te, mais obenga partage. Mingi ezalaki mpa banani, tondo partager les savoirs mingi na bato babimaka liboso na biso. À l'occurrence, je dirais Nono Fuji, Chuda Ngenge, Achuda. Oui. Mais quand même, on a vu. À Mignon Abraham. Mignon. Oh, Mignon Abraham. Oui. On travaille trop. Lui, c'est un frangin. Mais quand même, détermination, un peu nos motivation. La détermination, ezalaki vraiment Fabregas. Ye, comment on ndenge asaleli musique yango tant toyaki na baghetto. Nous, on pensait tomatisa ngomba boyebi nano avant tokeluka. Mais ye azalaki ozela te. Ye azalaki wana, ayebisi bino ke lelo naokende la vignor esthétique, bokende bino bomoni, bino boyebi ke akosala yango nano te par rapport ya ndenge toyebi. Momonake pa akendaki, asali yango. Epai ayebisi bino ke ekoki te, pa nakende F Victime, bomoni pasali yango, naoke Quartier Latin, bomoni pasali yango. Parce que bino ezalaki nde yo ozalaki mpe kaka na nsima ya maloba na ye. Parent bapekisami, omoni biso. Ondire ozalaki na nsima kaka ya maloba na ye, soki ake boye oyokaka, olandaka, to ezalaki na plan na bino? Non, ezalaki na plan na biso te. Nga naomona ye neti motu azosala yango, nalobaka aza na détermination côté fort. Namonaki yango wana, nakoyini ye te, nakoignore te. Eza mpenza parmi baélément déclencheur ya komona ye ndenge andaki kosala navette mpona koluka bobimi na ye. Musicalement, côté fort ya Fabregas, nous on attend travailler musicalement, s'il vous plaît. Ayokaka, abangaka te, abangaka te, aza na détermination. Même note ya likolo akosini yango, même nzembo eza na formule na ye te, eza neti na profil ne te, mais il peut en faire. Côté namonaka azalaka nango ya bien. Otie na rangé ya babon chanteur to bagrand chanteur? Yo komi na babon ndeni e na bagrand ndeni, natie nga, natiaka nga nde nani, natya ngai kondani mokonzi, ngai kondani. Boko yo momitiaka? Non, nkombo eza yo momibenga te. Nkombo fo babenga yango elenge ya nkombo babenga yo Claudie Akina. So yo komi Claudie Akina, ebebi, voilà. Non, je suis pas là mpona situer bato baplace bayali, mais je sais que il fait bien, il fait bien, lui il a une connaissance. Voilà, tant tobi bongo, on a vu na parmi banzembo na yo dédicace osalaki mpona ndeko na yo. Mais à ma grande surprise, na ye na répétition na yo dimanche, nayoki nzembo moko ozoyemba, olingaka bamusicien nyonso ya Congo, olingaka na bajournaliste. Ah, wana eza nzembo nanga rumba gospel ka nalingaka ye kaka bongo, kaka bongo, ok. Mais ntongo ekomi na nkombo ya ndeko na yo. Ndeko nanga na Fabregas, na ndeko na bino file. Nani? Ndenge ozotangela. Pomba nyonso ndeko na nga. Ntongo ekomi na nkombo bandeko na yo, ndenge ozotangela bakombo na bango. Robino Mundibu ndeko na nga, Ombakola ndeko na nga, nani so na ntango osepela. Alors ntongo ekomi na bakombo na bango, pourquoi ozobebisa bakombo ya bafrère na yo? Ngai? Oui. Te. Olingaka Robino, olingaka Deplique, mais ntongo ekomi na kombo ya Bino File, obenga ye kombo. Te, la nandimi te. Ozobambamba sérieux te, tozala sérieux, bato baota biso na ntanga bako. Et puis bamakambo ozoluka, bazotombokaka fort, bajeune, bajeune baza makila moto, bazo moyen te. Nga nazosupporte susu te, bajeune bazoseli kaka, okosote nde bakombo na bango te, s'il te plaît, hein? Pardon, tobomba bien, esala biso bien. Ça te dérange? Ndeni te, bazoseli kaka. Nga nabi atoasi ya biso, omona ya leka kuna, bazosilika mabe. Aza mbango, hein? Alors, quel esprit qui amène tout ça? Quel esprit qui amène quoi? Tout ça, ovandi boyoki Ibrator alobi boye mpona frère moko, ovandi kuna mpe babeti. Nga naloba te. Nga kutu ya na bémission ebele basalelanga, momona jamais naleka. Nasala 2 ans mpona leka te, mpona répondre. 2 ans, 2 ans naleka TV te, mpo esa ping pong te. Eza eloko nazo éviter, nakolinga te miro nga natongi na yo buka mosusu. Quand même, tu te reproches à rien na makambo to oyo? Ntongo bafrère baleka, batangaka nkombo na yo, ndongo olobaki, bafingaka, balobaka. Non, moto mosusu omoni kango makambo olobi yo. Moto mosusu aloba nini ntango aleka na TV? Sikoyo ntango mpena maturité ekomaka, ntango ekomaka akomi na 12 heures juste ya carrière, omona aloba nini? Makambo na ndo oleka na te, oyo na ndo olobela na nkombo ayale, ezali na oka musique esengai totirane. Omoni eza vrai te, mais mabe sikoyo esalani ba après ndako ya oloba vérité ke na ndo kosa mpo ebendelanga makambo to na ndo osala bongo, ezali kaka musique, ja musique. Oui, kolanda makambo wana te. Nayamba ndeko na oka na kiti, ovandi mpo lelo mpe oyebisi biso makambo na nga. Problème te, problème te, problème te. Oyebisi nga to oyebisi nga lelo oza sincère na biso. Kaka na kiti ovandi, nayamba frère na yo Bina File, ayebisa nga. Nalobi boye. Tika nga na sisa question na. Bazotombokaka mabe. Ayebisa nga, est ce que lelo okobisa biso vrai ou faux, vrai ou faux, Ibrator Mpiana ozo reconnaître que oloba musique ya Congo ezobeba parce que bazondima musique ya moto lokola Bina File? Oyebi ke neti nga boye naza na contre. So nalati mpena kitendi ya Rambo, natie deux marqueur, natie bazoka na otumba ti ntango nandimi nalata poso ya bamaturité boye. C'est que loin de là nakosala yango, mais na ye te. Na ye te. Oui, na bato oyo nayebi bien te. So nasali yango, loba na osala yango na marque moko ya comique, toseka, question ya koémouvoir bato. Mais quand même ndeko no dérange ye. Nga na yemba na plateau, yo ba culture ya Congo ezobeba mpo baondima Bina. Non, je pourrais, non, wana langage ya Ibrator te. Mais sauf que naza motu natelemelaka musique ya baaventure, ke motu moko ayembi bien te, ke motu moko abeti bien te, natelemela yango. Mpona génération nyonso fo tozala mpe na bato neti baemele alias, fo tozala bato moko babeta musique bien, bayembaka bien. Mpo lelo ekomi kaka baopportuniste, peut-être aza na bagage musical te, mais omona vite fait koko simba. Alors, qu'est-ce que tu peux dire aujourd'hui? Balobi Ibrator ozosala musique ya mayele, osala biso musique oyo mpo na yo fo etikala, mais on dirait musique ya mayele yango oza na problème ya succès. Ok, voilà pourquoi tolongolo na terme ya musique. Lelo makambo nyonso oyo eza na banorme nde papa Jean loba norme. Musique nyonso babetaka na musique te, tolongoli musique, tozwa biloko nyonso eza na norme. Lelo ekomi anormal. Kala tozalaka, soki moto asali mpena journalisme te, peut-être aza na chaîne oleka te, aza mpe na bavie ebele te. Mais lelo eza contraire na bolo na bino. Omona moto mo boye aza na matière oyo te, yo oza nango, mais lokola matière ezosalama, ezotekama mikolo, eza nango mamba babuzz, du n'importe quoi, yango moto etalama. Lelo so moto aposte ya mosusu invention ya eloko nde mo asali to voiture mo ezotambola na bapile, baotala yango plus te. Mais so bayebisi ke moto wana Ibrator auti glisse na chaîne ya plateau, obi ke esala buzz koleka na nzembo nga na ototya. C'est-à-dire norme ekomi koma anormal. Nzembo ya mayele nde esalaka succès te. Non, détrompe toi. Nzembo nini ya mayele oyo osali ozotekisa par exemple? Zela, nabatisa wana neti boye, obi neti Don de Dieu eyeba na chose étonnante, lela sourire akomi lelo kolela. Omona graphique nango, c'est-à-dire eza kaka na mayele même na makambo na oyemba chose étonnante. C'est-à-dire ole na banda nzembo na motu, nga na renversa pyramide, nasali neti na bandi na conclusion. Mpo na oza na calcul wana, bagage wana, fo ozala mayele. Oza na 12 titres, c'est-à-dire alors? Ngai na bandi makambo ya mayele lelo te. Na banda kosala ba yeba korebobine mawa elongi na nga cashmani moto oyo nasalaka makambo na mayele, et puis neyakata te. Mais sauf que eza na babiloko oyo lelo plus bato baza focalise na babêtise. Biso sikoyo tozobunda, tozomilite mpo totika bamusique ya valeur en place. On comprend, il nous faut du temps. Eza bataille ya monene oyo faut tosala. Nayebisa yo, eza kaka na domaine ya misiki te, eza kaka misiki te. Moni lelo boye, moto so atie nzembo ya vie ya mosu, vie ekende boye, bato baza su wana te. Mais oyebisanga teke eza faux musique to eza na problème. Wana 12 titres, alors oza na 12 bana. Mwana nyonso aza na caractère na ye, mwana nyonso aza na comportement na ye. Na 12 bana oyo opesi biso na C'est pas sorcier, mwana nini oyo lelo soki ovandi oza fier nango? Nzembo nini koloba mpena na baboîte, na babar, lelo baobeta, baoyokanga? Bon. Parce que tozoya ya musique ya mayele. Oui. Déjà na oyebisa yo, nga débat na ngai eza sur ya retombée kaka teke babar. Retombée eza nano 1 mpo nano bake jeu du succès na eloko nasali. Il faut mato ya bato ezala esepela na bacommentaire ya bato ezala mpena ke non, moto oyo aosala bonne musique. Déjà mpo na nga c'est du succès. Toza na définition ya succès ndenge moko te, ocomprendre? Peut-être yo mpo olobaki okomi, il faut yamba ye mosusu Michael Jackson, mais moto mosusu mpo alobaka akomi, il faut yamba ye mosusu Ibrator. Mpo na ye c'est du succès pour lui. Omoni, donc tokovise kaka succès te na terme ya bar. Alors so ozomona moto oyo Mais détrompe toi, yebaki ka album oyo tobeti, oyo ya C'est pas sorcier, oyo tokotonga na yo, détrompe toi ke eleka jamais inaperçu. Tovanda no na kiti, olobi yale osali nini, oyo ezokende, ezokule na mitema, eke ekule babeton. Banzembo babalanga ba 30 jours, ba 31 juin, banzembo modèle wana ekule beton, ekule beton. So otali sikoyo moto oyo aosala musique ya mayele te lokola yo, aosala basuccès, azobeta basala minene, tikaka nasilisa te, aosala basala minene, musique yango ya mayele te, ezozwa ye, ezofutela ye avion na bamusicien, ezosombisa ye mpe bamituka pa bamusicien. Personnellement esalaka nde? Déjà un, sans ke nabeta musique ya mabe, nasombela bato mituka déjà na orchestre na biso, oyebi te? Ozo informe nga. Sans ke nabeta musique ya mabe mpo nasombela bato motuka, sans ke nabeta musique mpo ekangaka bar, déjà nasombela bato mituka. Deux, trois personnes baza véhiculé pa na biso sans musique ya mabe, on comprend? Donc longola no mambo ake esombela motuka, bavoyage déjà tosala yango, kobeta tia basale tosala yango déjà, oyebi ti tokenda babo ba South Africa, touti okende ba Dubai, voilà. Voyage, bon, nayebi te voyage nini ozoloba, voyage ya Europe peut-être, po biso tozala, totaki kozala na Asie, tozalaka na baafrike awa, déjà tosala. Ya oyo toyebi. Kasi bosikoyo. Ya oyo toyebi na biso. Sauf que toza ligne moko te, Glodi, landanga bien. Naolanda. Toza ligne moko te, tozokolela objectif mpe moko te, cible moko mpe te. Moto mosusu aza na besoin asuka na bikala to asuka na bamwa oyo. Mais yo babi bapromesse eleki trop. Oui. Trop de promesses. Promesse ya nini? Même Dieu nous promet, hein, que Jésus revient bientôt. Eya makambo ya Nzambe. Nzambe moto apesa bapromesse ebele. So otali na Bible, omonaka ya que de promesse. Nzambe aza na bapromesse, apromettre biso makambo malamu na bavie na biso. Alors intérêt nini musicien akokota pas contre maître? Quel intérêt? Bon, intérêt eza te. Déjà soki ozala focus na baintérêt, seke bato bakofanda na biso te. Bato bazalaka nano mpona bonne musique. Omona moto ayebi biso aza na fanatique, aza musicien, mais aza na fanatique ya musique osalaka. Richesse no ya oyo nga nazwelaka bato, namona baadhérent na groupe na biso, abiso mpenaki aza na fan na yo. Nga même badanseuse na so nazoyemba, je salue Chancelvie, bango nyonso, Tania Molopo, #original, c'est-à-dire baza na fan ya vie. Soki azobwaka nzwaka yango, omoni baretombe nango eza omona presque bagrand tout baoloba positivement sur moi, et puis bazoloba botala ye bien na lisu moko boye. Eza brouillard ya makelele ya wenze, ezobrille brouillard ya turbulence moko ya bazone. Pardon, naloba mambo eza brouillard. Nga aza moto na prôné sur la bonne musique. Faut yebisa bato ke bonne musique ekozala jamais perdu na mboka. Donc yango eza biloko faut totinda bato baosala musique, balandela musique. Moni musique eza lelo ekomi musique akobeta ne bêtise ka ayebi sottise mo boye, ayebi bêtise mo boye, vite etamboli nango na TikTok. Mais bato baza na norme. Peut-être omona mpe neti ezwa lenteur moko. Nous, on va souffrir avec ces lenteurs là, mais tokokende kaka na banorme. Qu'est-ce que Et puis tokoéduquer bato bazala kaka na norme na musique ya bien, mpo nayebi retombées nango eza dans des années. Alors, badépart. Biso oza na badépart ata moko te. Nore ndeko moko namonaki epai na yo, namonaki. Biso oza badépart te. Départ. Neti nani? Hein? Neti nani? Oyebi moto alongwe te. Nani? Le père, comment ni? Ye moko tozoyeba te moto alongwe. Gloria, alobako napesi yo 1000 $, pardon. Hein? 1000 $, loba kombo, pardon, 1000 $ eza. Ah ouais, 1000 $. Na bandi na 100, na bandi na 100, tia pesa komboko. Ah, Gloria. Ah. Na bandi na 100, eza yango ebelebele, ezelaka yo moko moko soki. J'ai voulu. Oh. Une seconde. Qu'est-ce que tu as voulu? J'ai voulu. Tu as voulu quoi? Musicien non alongwe. Oh non, arrêtez! Arrêtez! Hein? Arrêtez, Franklin! Omepesanga 100 $. Franklin, arrêtez! Pesanga mpo. Pesanga ngo. Hein? Arrêtez, Franklin! Ah. Oh. Netiki, ah, j'ai voulu. Pesanga. J'ai voulu. Hein. C'est que dimanche, au fond, j'ai voulu. Dimanche, au. J'ai voulu aller voir. On rate ba Franklin. Ah. Plaisir à toi. Oyebi moto alongwe. J'ai voulu. Ye wana napesi kombo. Oh, mais j'ai voulu ya verbe avoir. J'ai voulu ya musicien na yo akoti. Alongwe, c'est bon, rate. Toke. Toli mama mosusu, pardon. Osenga plaisir mo. Voilà, merci beaucoup, fidèles téléspectateurs. Ibrator Mpiana, ba réaction ebele dimanche à lelo ba otala biso. Je suis là pour Pas bato ebele et ça très bien. Voilà, mais quand même Ibrator, toza na rubrique na biso moko, photo. Balinga otala matumboli fort. Na olingi otala photo ya liboso, zela. Oyebisa biso d'abord photo oyo. Gindo Mbele, photo ya liboso. Photo oyo. Merveille Yamado. Ah, ma petite sœur. Ah, to vivre trop na bango. Souvenir nini ozogarde ntango ozomona Merveille? Namona badébut na ye. La pire petite sœur pena. Pire petite sœur. Basouvenir kaka ya bien, to voyage na ye. Bavoyage mosusu tokanda kokende kaka ye mosusu 4, ya ndo azanga te. Po epesa cheftaine. Donc aza na moto tokabola chefferie na ye. Mwana malamu. So ozotala ye, omilobelaka nini lelo? Nde namilobelaka ke baza fierté ya bajeune danseuse. Po cérémonie ezalaki babête sauvage, après elimwaki vague wana ya danseuse ayebana. Lui, il faisait partie ya bato baya kodiluer potopoto wana. Ah. Mais quand même lelo oyo apesi biso mpe mwana. Abimisi danseuse mwasi. Est ce oyeba papa ya mwana ya Merveille? Yo na mwana mpo mwana na miziki. Mwana na ye mpe na mwana na ye. Na miziki. Te, mwana na ye. Mwana na miziki azala te. Aboti. Comment? Oyo aboti. Chez Joe. Hapana. Oyoka mpe lisolo te? Ye ça fait beaucoup d'années. Soupçon moko mpe te oyoka? Eh, chez Joe. Nayebi ata makambo wana te. Mambo ya bajeune. Mais est ce que okoyebisi nini ndenge watala? Soki eza réellement, mpo bino boma basonge, so réellement il a enfanté, et bonne chance et congratulations, ma sister, Nzambe azala na yo. Et puis mpo na ngai eza lokola likabo Nzambe apesi ye. Ok, deuxième photo. Ah. Photo wana. Esali ndeni? Esali nini? Kasi tala te. Etunanga te, boyobi photo wana nesa ndeni? Oyebi nkombo na ye te? Wana vieux na biso Fally Ipupa. Arepresenta nini na musique ya Congo mpo na yo? Aza l'un de piliers e bato oyo baosimba flambeau libanda ya mboka ya musique na biso. Oui. Alors, qu'est-ce que tu peux dire pour la concert le 29 octobre au stade de Martyr? Déjà, bon, je dirais déjà, nayebi eloko nakoloba te, mais naza sûr certain eleka bien. Autant que makambo ya bien ezosalama, ezolakisa que. Eyepesa biso force, biso génération to wana se na bango, tovise makambo, tosala makambo bien. Moni makambo, osala makambo na banorme nde epesaka mapamboli ya boye. Donc ye aza moto azo encourage jeunesse na baréalisation na ye ya minene azosala. Eyepesa biso rage ngante ya kobunda makasi, kobetaka miziki bien, kosala baclip ya bien, kozalaka soin. Un mot pour la disque d'or. Congratulations. Bayebi. Merci, oui, merci pour na disque d'or awa tozwela biso bacongolais. On dirait mpe bino bozwaka yango. Totya bafufu bomona eza makambo, bajeune bomona eza makambo, bomona tosala makambo. Tala, tofeta na Matonge na Litange, kota vene epa mare na biso Mimi Chikeva Miljack. Biso toza so ba 14, tosepela fort. Biso ezali mystique. Namona yo, namona ta biso ezali mystique fort. Biso mo tosepela ngo 14 personnes pa biso. Bakoma mpe. Troisième photo. Totorina ya Ntembe, Totorina ya Ntembe. Na musique ya Congo, Héritier Watanabe mpo na yo arepresentaka nini? Ye mpo na ngai nakoloba so arepresentaka, aza lokola alokola dantelele. Oyebi dantelele? So babambi yango na table sur carte boye, esalaka na match esili, opoli ya bacarte suka. Donc ye aza lokola moto apesa biso. Mpo na ngai aza neti emblème ya défi. Bato mpena badéfiaka na vie, keloko moko boye paraître mystique, donc ezaka, c'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Donc eloko moko paraître mystique, mais ya osala yango kaka nde botie tembe wana, ya tie mpe tembe bo asali yango. Ok, voilà, photo ya suka. Namona bien te, namona voiture. Tala bien, omona motu te mpena na voiture wana. Namona bien te, il faut bozoome bafoto nyonso, bozoome. Zoomele mpena bien. D'échappement, namoni tableau de bord. Zoomele bien. Namoni sapato. Voilà, zoomele. Oh, Patrick Beckham. Ah, omonaki bien te. Te, ezali moke. Non, Patrick Beckham ndoi nanga. Patrick Beckham, lelo relation na wana Patrick Beckham? Bajeune baosilikaka to bien. Bajeune baosilika, eloko ozoloba bango mingi, bajeune baosilika. Elakisi ke omoni miziki nde ekomi te. Ekomi ndenge? Ekomi bulu yeke, donc ekomi nde ekomi. Lelo oza fier na ye, Patrick Beckham? Yo komotyangana, nazalaka bafier bato. Te, tant qu'artiste musicien. Te, toleka na biso makambo wana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bango nde naloba te, bango bazocomprendre makambo na bandenge na bango, après aloba yango na ndenge na ye, donc nalingi nanga te. Tu as un problème avec Beckham? Na biso ndoi na ngana. Alors pourquoi ya bato nyonso okoloba bien, mais pas na yo okoloba te? Makila ya moto omona motu, bato baza mystique, tosote na biso, eza bien, eza bien. Bacompréhension ezozala moni mystique. Ozobanga makambo, tozobanga koloba? Non, même pas. Ye ezalaki émission moko na meka kolakisa bato ke aza ndoi na nga, aza moko oyo ya motu nga na facilita mpe entrée, adhésion na ye na kati ya mouvement na light music. Naza moko mpe napesa chance mpo aluka kotia mpe nzembo, mpo akota aussitôt, akoti aussitôt mpo ayembaka. Tozwaka bato oyo toservaka ye de pont, mais peut-être ye azwa yango. Yango moni nazoninga nanga oloba mambo ba jeune te, ba jeune bazosilika. Tuba masolo ata ya ba vie na ngai, Emel alias de Mingongo. Voilà, merci beaucoup. Ibrator Piana, c'est vrai, bah, réaction ebele dimanche à Lilo. Merci beaucoup à la TV Moro Batubele. Merci à Bruno Lubika Mbonga propre. Mbonga propre, Bruno Lubika. Si à Molex et Fabrice Gintanvu, parking ya Badjogo. Gintanvu, parking ya Badjogo. Wana sikoyo moto wana deuxième volume. C'est-à-dire na bokasi na ye tokende South Africa. Voilà, donc biso déjà na décembre awa na Frank Stemay. Ah, bino bokende na décembre? Na décembre. Kasi bokende nde na tokende na bino te. Ah. Oui, bokende mpena côté journalistique, mais côté émission biso. Voilà, Fabrice Gintanvo, très fort. De l'autre côté, il y a Merci, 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 du Sud. Gintanvo, merci. Merci Plamedi Bonne Aigle, Plamedi Pidonk, Béni Bordel opérationnel, Ninel Lumba la Bota, la biso TV Moko. Batubele. Gintanvo, faut boire papa na Fali Gintanvo, Clary Gintanvo. Ah, mystique. Et bino ebi famille, hein. Ah. Il peut parler sans frère. Voilà, on a pensé Naya Willy Mouché Talabiso avec beaucoup d'attention. Tetenda Maboko. Les boss Stone Mukendi Talabiso. Maria Pamati de la part de Magloire Dimbouba. Joyeux anniversaire Nayo et joyeux anniversaire également à Omari Kibonge. Voilà, tout comme presque Nasuka Nayo, on a habité ba programme. Il y a ba contremaître. Ba programme ba contremaître et toujours préparé 5 ans na biso depuis toforma groupe wana ya contremaître na bokasi ya Taboche le Parc, aza na organisation avec les Ah, napesi mbote kota otala biso. Oui, Christian Konda. Taboche le Parc. Tosala concert moko. Papa Yoyo. Concert moko monene, ntaba moko mpona mise moko, ngolo moko, danseuse moko, c'est-à-dire ezala vraiment grandiose, une fête vraiment digne de son nom. Et toleka awa mpo topesa date exacte mpo moni tozoswana nano totyango jour nini, mpo nga mpe fo nazalazala te mikolo. Donc voilà, basurprise eza ebele na fête wana, na concert wana. Ezala concert mais na fête na gâteau monene lowa immeuble. Voilà, et chaque dimanche tozalaka na nde nazongi deja boye na Dubai, nautaki Dubai. Ntango nde naye boye, naye bareprise nyonso ya baséance répétitive ezongi. Première classe. Mercredi. Moto moko atuninga première classe, yo mpe. Bavoyage kala, asisa kala. Première classe, makambo ouais, na université. Te, na avion. Esende. Oki te si ça non. C'est-à-dire chaque mercredi et le dimanche tozalaka na Veronica mpona bato mpona bato balinga bonne musique baya kokuta. Le dimanche oyo nabengisi bino sikoyo déjà, nabengisi bino na ce soir tokutana Kandi euti mikili yaka wana Kandi. Nadine Boule, mbote ebele. Ema Menga Moda Luka Ruada Moda, Christian Ngopos, Chris Ngopos et Papi Sapo, chef de ville, Gislain Gitavu et Alex Molimbi, Dorciana Baby. Pesiana mbote na Eva Marie. Daniel Sap. Eva, Eva Mwari na Autriche. Na Autriche, na bwaka déjà na générique na Eva Mwari na Autriche. Richard Mokonzi, Richard Mokonzi, Sia Molex. Obwaka ki to? Ah. Yaka na Kini. Yaza na Paris, en OK, France. Sia Molex. Mais fona damet. Mon général Silvano Kassongo pa otala biso. Fona damet. Okolia. Oh, contraite. Baswa. Hein? Baswa. Loba. Napesi Papi Tigo, Harmonie célèbre et mes commandants Georges Nef Yang, à bon dimanche na place Olanda biso. Voilà. Mon colonel Kiki. Ntango olobi bongo, na pensé na Micheline Elemo wana, fan na yo, alingako mingi. Ah, Micheline merci. Elemo. Lisi soki pa alingako mingi. Voilà, napesi mpe babon dimanche Alain Boyika, autorité morale. Boza botali biso TV moko bato ebele. Merci na Basando Awoya Bogarsa na Ndungi Sadam Lombe. Merci na Bourgeois Nikins, na Bosonité Sijo Dio Motosia, Christian Isilaba. Merci à mon équipe, merci à Fabrice Ndekani, Ndekani Fabrice. Merci. Merci. Bon, il faut te voir un Bossoku Victor. Victor Bossoku. Victor Bossoku. Mais il n'a pas hein. Ah, il est mambo alia te. Après ça va combien? Te wana aza Pour nana mutu moko. Ya autorité. Nana mutu moko Plamedi Bonne Aigle, le jeune millionnaire. OK. Ye ba biloko bimisi wana apesa yango famille. Le jeune millionnaire. Ah, Plamedi Bonne Aigle. Tout le monde. Ah, moi aussi. Moi mobali. OK, Plamedi. Ba million ekota koto esala biso grand bien. Papillon Mawa, la bière de luxe, la bière de compromis. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Oboki. Credo Credo Molema, Molema te, hein. Miso Mokonzi, Credo Molema, et puis na bandeli susu. Taboche le parc. Papa. Mwana mobali oyo azalaka nango. Voilà, merci. Sarah Ilondo. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs. Congoli solo.